Nga ntango namona bafilme mosusu pembeni na Karine, navandi boye, nabi oh, mais Karine fille oyo mpena alekaka na TV, oh, aye na nsima Karine. Je me suis posé mille énième question. Peka peka mtandao aleka na mituna, mais fille oyo mpena alekaka na TV, oh, ayeba Karine, oh. Or ayaki mpo abénéficie na mwa gaz moko boye, aapproche, ayiba mwa biloko na ye. Baronne, c'est-à-dire bato tuna bachroniqueuse tout preuve aneke toke kuna kipekapeka mpona kotanga bakombo na bango ate ezala kipekapeka, ezala mame Emili, bato nyonso tu bafandaka bavisa kaka o kuna leka naleki ye na succès, abota mama bango, abota na Lucifer. Mapina okeka na bakombo wana kipekapeka e mame Emili, mais bango tu wana, bafille wana tu bareva Karine Mokonzi. Or bareva mpo bayaka pembeni na ye ti. Or nga bandolakisa bavideo bango tout, ma fille tout ya internet. Moi, je l'ai dit, je le confirme, j'affirme, je prends charge ce que j'ai dit. Bango tout wana, Karine aleki bango na nyonso. Omoni crise ya jalousie ekosa mpe motu nafinga yo. Oza comprendre? Mpo na jalousie, oza comprendre, ekosa eloko moko boye. Tozalaki nao bien, mabe ifo nafinga, ifo naloba mabe na ye boye. Yokanisi makambo tout janvier to abira alobaka na Karine, eyaka makambo oyo Karine asalaka. Ntango banda olala na ndako na ye, omonaki mabe te. Ntango tobanda odame biso tu wana, toye télé réalité, tomeli, tobinela baanniversaire mosusu, toyebi na motu na makolo te na RTG wana, moto azala ye mabe te. Lelo wana nde moto akoma mabe mpo tokabwani. Karine aza motu moko aza bien. Karine aza, comment dirais-je, Karine ayebi kovivre na bato, aza bien, aza ouverte na motu tu, afungolelaka motu porte, afungolelaka motu baje. Aujourd'hui namonaka bafilme mosusu awa basali mwa basuccès mike mike awa, ekomi so obengi ye boye, il faut pesanga 20 dollars, il faut pesanga 10 dollars. Mais Karine, moi je l'appelais, on l'appelait na bato tout na internet. Karine, tobanda oya na ndako nele biso boye 17, bino tu bosali molongo, bosala na émission, asengaka motu ata différent te. Kisi Njora, Kisi Njora ata fingi Karine, lobi nango omona ye na Karine bazongani. Kisi Njora, Kisi Njora na anniversaire ya Karine azalaka ti neti Kisi Njora balandaki ete Kisi Njora nde moto ababesi mpo bango mpe bafingaka Karine ti. Bango tu wana baa bato Karine abokola na pane na bango. Non, comprendre, Karine asala bango. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Tiki tcha tiki. Votre fidélité nous rassure, très chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Nous, c'est Congo Victoria, à travers votre émission Micro Libre avec moi, Jemima Ibele, les gros bébés de la presse congolaise. Appelez-moi la femme du patron. Voilà. Donc aujourd'hui, sur ce plateau, excusez-moi, je vais m'entretenir avec Junior Diasso, équipe nationale. Moko moko ya équipe nationale. Ça veut dire ndeko ya Karine Mokonzi ya tongo, sœur na ye. Donc tosula makambo ebele ebele. Ambiance ezalaki oyo to balobaka sur la baronne. Est ce que eza solo? Lelo bato baliaka na la baronne, baseka na la baronne, lelo bakoma banguna. Tosola vraiment ebele. En tout cas, restez branchés parce qu'il y a à boire et à manger dans cette émission. Je dis merci d'abord na l'heure d'Asima Camera, merci na boss na nga JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas. Kaka kuna na Dallas, na moni mon général Jeff Makaya, botata bilanga bio na bio na Dallas. Mais respect à vous et aussi à Willy Mavita, le coffre fort, toujours à Dallas. Vous avez maman Yvette Mbi à Londres. Ado Senga Maître Sengi, hein, depuis la Suisse. Bah, tous pour l'engagement, il donc merci beaucoup na Darcel Is na montage et puis na assistance il y a Nicolas Mokondi, le défenseur. Voilà. Il y a kuna zala nanyo. Fondé, fondé. Voilà. Tout ça Junior Diasoboni. Ouais, très bien. Jemima Ibele. Mutnanga tango yakala. Ouais, très bien. Donc, très bien, c'est dans mon on a parlé, mais tout c'est bon, rien à dire. Ah, équipe nationale. Ah, t'as là, Ibenga Longwe déjà va continuer, donc c'est bon. Voilà. Félicitations, hein, parce que moi j'étais pas là. Au Bali, pénal, internet, mais très jeune. Donc aussi, sinon, relou la maramuto clôture. Ah, mais ceci la relou la terre, hein. Mais ceci la relou la terre, mais la Bali quand même. Donc, on a bien vie dans la brillante, mais on a taillé puis la vie, c'est tout quoi. Je suis pas les premières au bal, tout le monde a pu faire brigade, peut pas avant, hein. À trop jeune donc il y a makambo, mère il faut là, la parler, bana babotama encadrement. Surtout puis encadrement ya succès na nga, encadrement ya boulot na ngai. Nous avons un succès. Bon encadrement musala na ngai, voilà. Na bunga bunga ti. Voilà, Junior Diasoso na bi que na yambo par rapport tant autant équipe nationale ba tout bazala qui tu en fais partie mais mingi mingi ko loba loba dans internet on dit loba vraiment moi trop té ba tout so ko leka ba lobi mabe pona Karine yo loba té oh Karine azaki ndoki Karine ba tie ba kisi Karine asala boye mais s'il faut parler par rapport à l'ambiance oh non non expliquer sur la nature de Karine mais quand tombe aux équipe nationale elle s'est comportée comment na bande kona. Karine elle s'est comportée comme elle se comporte maintenant. Karine a mutu moko azalaka bien na batutu. Karine a mutu moko akipara makambo te. Mais Karine a mutu moko ba rigueur. Karine soki na ndako na ye atikaki biki na ye wana, tika biki ezalaka wana. Makambo na aloba Nicolas Mokonzi ayebi po tozala na ye, tolia ba télé-réalité, kolia ba pomme de terre avec le makoso là, tomela ba gaine, ba whisky. Donc Karine a mutu moko aza bien. Karine aza, comment dirais-je? Karine ayebi ko vivre na bato, aza bien, aza ouverte na mututu, afongolaka mutu porte, afongolaka mutu baje. Aujourd'hui, dans mon ba film mosusu awa, basali mwa ba succès mike mike awa, ekomi so obengi boye, il faut pesanga $20, il faut pesanga $10. Mais Karine, moi je l'appelais, on l'appelait na bato tout na internet. Karine to banda ya na ndako na LMC boye 17. Bino tout bosali molongo bosala na émission. Asenga mutu ata différent te. Vous comprenez? Donc un mutu oyo ayebi vivre na bato, ayebi savoir vivre mutu to na mabe na ye, mutu to na ba défaut na ye. Mais moi, pour moi, Karine, azalaki afi moi azala bien. Contrairement à bandeko oyo nyonso tu bazalaki na bino longo lelo boye Karine fille ya malédiction, Karine ndenge aza boye atinanga na zole bakisi mpona kanga ye oyo makambo tu janvier na beke janvier to ekatana oyo tolobaka sur Karine. Est ce que eza ya solo anyokolanga azalaki na ndolia 23 heures ndoki asimaki c'est pas edingwe oyo tu ye alobaka sur Karine? Janvier c'est un frère, mais nga makambo janvier alobaka eza nango ya nango mpona buzz, eza nango a loisir. Buzz? Ya nango loisir. Janvier, ah, bino olandaka janvier na babiri te, bolanda te. Sola na Karine ntango bato bayaka bongo abeseke Diaso aconfirme basola. Omoni crise ya jalousie ekosala mpe motu nafinga yo a oza comprendre mpona jalousie, oza comprendre ekosala eloko moko boye tozalaki nao bien, ah nga mpe ifo nafinga, ifo naloba mabe na ye boye. Yokanisi makambo tout janvier to abiri alobaka na Karine eyaka makambo oyo Karine asalaka ntango banda olala na ndako na ye, omonaki mabe te. Ntango tobanda odame biso tu wana toye télé réalité tomeli tobinela baanniversaire mosusu toyebi na motu na makolo te na RTG wana moto azala ye mabe te. Lelo wana nde moto akoma mabe mpo tokabwani. Séparation ya bato tu etindaka kaka toloba mabe ya moninga. Motu moko te aza parfaite na mokili to tu towana mabe na biso. Même nga Junior Diaso na mabe na nga na travaille na bato ebele na lungwe na mabe na nga na bolamu. Karine mpa na mabe ne na bolamu. Donc janvier ya biri bolanda bamakambo balobaka alobaka te. Nga oui ekotouche crédibilité ya motu, hein, to personnalité ya motu, mais totia yango vraiment te. Mais elle fait à la une la baronne, c'est-à-dire bah tout tout na ba chroniqueuse tout preuve année que toke kuna ki peka peka pona autant ba komona bango ate da ki peka peka la mame Emily ba tout nyonso tout ba fa na ba visa kaka oh oh kuna le kabina leki na succès abota na mama bango abota na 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 Lucifer ba biloko tout ba lobaka na mais tant le botala rango. Nga na yeso bon nga pe na keka na ba kombo wana ki peka peka et mame Emily mais bango tout wana ba fille wana tout ba rêva Karine Mokonzi. Oh ba rêva po ba yaka pembeni na ye ti. Oh nga bando lakisa ba vidéo bango tout ba ma fille tout ya internet. Moi je le dis, je le confirme, j'affirme. Je prends en charge ce que j'ai dit. Bango tout wana Karine aleki bango na nyonso. Succès. Bafille tout ya internet, Karine aleki bango na makambo. Tala, tovanda na Karine na bakini ti parle nanu, parle nanu, azali nango ezobangisa ndako nanu na beau marché flat wana. Lo biso tout wana mwa babikoke na biso, chambre, salon, motie mwa divan, bani ngosala invité mpe chez ngai, omona mwa niveau, mwa styling a parle. Mais Karine azalaki na makambo, on va comprendre, hein? Donc aleki bango tu, bareva bango tu. Nga ntango namona bafilme su pembeni na Karine, navandi boye, nabi: "Oh, mais Karine, fille oyo mpenza alekaka na TV, oh, aye na nsima Karine." Je me suis posé mille énième question. Peka peka mtando aleka na chaîne ya Congo. Lobi wana, yo moto olobi na mituna, mais fille oyo mpenza alekaka na TV, oh, aye pa Karine, oh, or ayaki mpo abénéficie na mwa gaz moko boye, aapproche, ayiba mwa biloko na ye. Karine sikoyo, il faut azala prudente, il faut azala prudente. Karine, ngai na ndo esi eloko wana yo. Bon, moye mpo ayebisi makambo mingi te, mpo Karine azalaki ambale par bato na ye wana, amour, bamaster na nga bakotrahir nga te, koposte na banini, kolakisa, mais kaka bango wana batraître, bato te. Karine aleki bango. Leka mpe ya Cynthia Wadol, bato nyonso bakamwaki. Wadol apartir kuna balukela parce que ayokaka litoi moko, litoi mosusu ayoka te. Bon, pour Cynthia Wadol, moi là je peux pas entrer. Cynthia Wadel, Jaël Show. Bango baloba mabe mpona Karine. Lelo boyo na Karine boya bien, mais bango Wadol alobaka mabe. Là, je me réserve vraiment, la fille à lunettes, la fille à lunettes. Là, je me réserve Cynthia Wadol, ba Jaël Show. Na boyo kota makambo tala. Yo kuna ozalaki nani? Tala, omoni ba Cynthia Wadol, omoni ba Jaël Show, omoni ba Afilora. Bafille wana bazalaki soki otouche na Karine, bamati, bakei. Soki okomona lelo niveau bakomeli, même soki ozalaka Cynthia Wadol, bon, même soki mutu nga nayebi ka Cynthia Wadol, ye eloko moko impardonnable to nini, koyoka ke kombo obimaki azalaka na sida, azalaka boye, eloko wana, même nga soki obambeli nga sida na biso, nakufi na ngai na minute oyo. Boyeka na internet odias, nakufi, nasengi mpena liwa Nzambe bomanga avant décembre mpo na okoka te. Omoni babiloko wana, wana na garde vraiment na okota rancune na Cynthia Wadol te, na Karine. Me nga na okende mingi mpe bakipekapeka bamomi wana te, batika Karine avanda na ye. Mais ye kipekapeka, ye avie beaucoup na motu moko akotema ye na kolata. Ye alakisa Karine mama ebele, mayele aza nango, Karine aza nango te. Donc ntango aloba makambo, aa mpena posé, aoexplike siko Karine ke ye oza boye, oza boye, oza boye. Est ce que ye fille yango aza intelligente koleka yo? Mpo nga nayebi yo ti depuis ba 91, 92, nga na toyebani. Est ce que fille wana aza na caboche, aza na capacité intellectuelle koleka yo? Ah, lokuta. Opportunité bazwa, bakotaka kotaka avant biso. Mwana ba internet yango mpe, internet yango mpe, so babi obeta ata 30 minutes na français, okoka te, 15 minutes na français, okoka te. Moi, je sais de l'IFASIC. Moi, Kofi Olomide, il est là. Nzambe alimbisa ngo. Olomide, il est là. Kofi Olomide après, il est là. Là, là, je suis en train de blaguer na boyi nanga, mais batika mokonzi Karine a béton, Karine béton, Karine mama YouTube ntina poto. Lelo ta biso ovandaka boye, nga naye na libala, mama na nga otuna: "Mais Karine Mokonzi atindi kode te neni? Bato na poto neni? Karine Mokonzi pa navandaka namonaka nayesi mwana mai, il faut sala motu na yo pa poste mbala moko photo banini." Oyebi ya coutumier nanu Karine, tovandi na coutumier boye, Karine atinda bafoto, epesa bavertige na bapage, tokona bi te, kobwaka lisumu momi te, bwakanga mo moto ya makambo. Donc ça fait du bien. Karine aleki bango tout wana, baa bajalouse ya Karine. Même lelo ngana toa na Kini, ngana toa na Kini, fi yango atambolaka na mutuka nini to atambolaka nani? Mpo biso tozalaka na Karine, toyebisi Karine: "Yo mpo osopa biso, asomba voiture ti yo osomba abi te diaso, nasomba voiture mpo baidentifie ngai." Biso kaka na bataxi wana se tobimi beau marché, toye même ligne. Karine akoti kaka, baumelaka na Wester te, akoti kaka boye, 3 minutes abimi. Mais nga so nake Wester, avanda kuna mwa 100 $, mais ye 3 minutes pa abimi. Toke même ligne e, touti beau marché, toye même ligne, toke Grand Hôtel. Après tokokongola bacode na bakoli, aomela makambo na oloba Nzambe aotala ngai, aomela na Wester te. Mais biso na bafille wana tovandaka na Wester, une heure di te, code ya te, connexion ya mabe, tovandi kaka, tozela mbongo. Ah, batika ye ko. Karine na bambongo banozwa basa na bokola équipe nationale mobimba, afilora bino to abokola bino babire bagentil. Bon, se na bi kobokola ya mwa pasi, mais tolia yango, ozo comprendre. Se na bi kobokola ya mwa pasi wana mpe, mais Karine na bacode na ndo tala, ngai nayebi bafille banda oyo ba 10 $, ba 20 $ epa Karine. Nako nayebi so nsima, nayebi so nsima ya émission kaka bafille wana lelo baolinga basala ba 10 $, ba 20 $, comprendre. Se ngai nayebi soki nde na boye. Dieu m'attend parler ndenge na bo ti lelo nga na natikala 5 $ to 1 $ ya Karine te, natikala olia te. Ke nayebi epa Karine, Karine akabeli nga 1 $ 10 $ te. Loba bosala émission, mona ya Karine yaka émission, mais nde bafilme mosusu bazali Karine nga beza mongo pesa na 30 $ te, zwaka 20 $ te, nazwaka 30 $. Nga namona bafille émission te, eloko te. Bato bazwa bakolia baketch, bajean, bapolo, natangeli kombo, naboyi kaka po esala polémique. Baketch bayebali, bato babokola. Nga nde na boyi kosala bino naleka na internet, nasala babese na bando finga na bando loba, bato baolela. Oloba te, équipe nationale bino boliaka na Karine, botiki ndenge onde botiki mpena bacharge, botiki na bale défenseur bazo banani kuna de mokonzi, mais bino moko bozalaka ne boliaka ne, botikaka mamonaka boye. Te, na minute oyo omoni équipe nationale, banda Karine akenda, Karine azali na charge ya équipe nationale. Moto aza na charge ya kosangisa bato alisusu te, parce que leke ti azotala baleke TV na ye, azotala bamakambo na ye. Jael Show akenda ne Afrique du Sud, topanzana, omoni. Yvette Kalombo azali mpe na équipe nationale. Bon, Yvette Kalombo azalaki vraiment na équipe nationale te, mais azalaki moto ando ya koaccompagne biso, koaccompagne Karine. Donc Karine so aza na makambo, Yvette Kalombo azalaka na mumu, oza comprendre yango. Moni ti lelo ye eza yango visibilité ye na ye apesi makambo na ye, mais azalaki te du nombre. Nga nayebi bato bazali na équipe nationale te. Tala Karine oyo na bato bafinga ye ya mibali, nga namona bato misusu na anniversaire ya Karine bafingaka nga moko, nasalaka na bango émission, bafinga Karine, nga navanda na totala soirée pyjama, on comprendre posa ere moko. Karine azali mpena so oyebisi, oh, mais motu boye afingaki yo te, totrike yo te, botika ya kota amona te. Fi ana na motema, ana motema, ana motema. Bato batika kosalir ye oyo nde bazofingafinga. Bon, lelo internet elingi nango beza Jemima. Yo nde oza boye, ye baa baopota yo mpe. Otanga na ndeni mpo nga mona aloba na charge mayele, bozwa ye wapi? Balukaka eloko moko bwa mokie, bakota kaka, mais faut ozala mayele. Nga bayebisanga mpe nomoni yo, tocréer lo momi dias, omoni yo, tocréer lo momi, tokitisa yo. Tocréer nga nde lesbienne. Voilà, soki oza mayele te, micro. Bebe, oyebi te, nalingako mingi, je manengaka ndenge ozala ntina to ma foto nga yo moninga nanga mwasi osengaka foto na nde na bia oyo aza lesbienne. Ah voilà, wana mpo basalir yo yango. Soki nayesa bino ke kozala pembe na Karine lelo, il faut bozala esprit, il faut lenda mpo baluka bino na baniveau tout. Réconciliation ya Karine Mokonzi na Mopao Mokonzi, bamokonzi na bamokonzi, yango nde pene ekomaki la une. Bato tu bakomi kolobela taka vie nzora, donc afâché koko Nike, afâché motu oyo asalaka baémission Karine, yango afuta batravaille na fin du mois. Ken Piana afâché eloko nini apasi, bato bayokani na bango. Moni sikoyo neti Kisi Njora, Kisi Njora ata afingi Karine, lobi nango omona ye na Karine bazongani. Kisi Njora na anniversaire ya Karine azalaka ti neti Kisi Njora balandaki ete Kisi Njora nde moto ababezi moto asala makambo te, olobana eza lokuta. Na te, lokuta. Kisi Njora afinga Karine na makambo. Afingaka bi alingi na vie na ye te, aboyi. Bafinga ye Kofi na Maniketi, basalaki émission mpe ya jeune wana, botangi nkombo wana. Ken Piana. Bafinga ye Kofi, mais après nsima yo mopa aza vie na ngai, donc ya babezi. Omoni eloko esili bato na réconciliation Karine na Mopao eza nini? Mpo batali kaka légende. Sikoyo ake poto, aluki babrazavilloise wana te, aluki bafille wana mike mike wana te, aluki la baronne Karine Mokonzi. Mpo na nini? Kofi ti azalaki awa, ntango azali na problème na makambo na justice banini, anda alungaki epoto to ntango balibérer ye, akomi na poto to acomprendre Karine Mokonzi. Ntango akomi na poto na banaza na bahiro lecoq na badavido baya oluka ye, to ntango baya oluka ye boye, bapekisa ye badavido bakota, banaza bakota ye ka hiro lecoq. Omoni oyo osalaka DJ Arafat akufi, Kofi avandi sikoyo, amoni hommage moto moto 600 600 600, hein? 600 000 vues, ekende ba 700 000, 1 million de vues. Donc soki babloqué, babengi légende, mais mutu mofi moko koto oyo, ah, na Karine yango moni Kofi alukaki te, nga mpe nazala na Karine po epesanga mpe base. Donc ve aluka ye mpe mwa Kofi mpe pembe na Karine mpe azwa buzz. Mopa azwi buzz te, bongo moni te, nga na tomoni te, ekomi ka Karine na Kofi, bapage via lamuki. Moni ve pas na besoin ba base ya ba page. Soki kozala na Karine ata olalaki okolamuka. Te olamuka. Mpo nini asalaka te nani eh, Fabregas. Bon wana nayebi te polémique na bango hein. Mais omonaka te ke omonaka te ke banda Karine akenda mpenza koto kuna ekangama lisusu te, omoni te ke fa neti kaka te nayebi te asila mais mpifo wana eya te. Par rapport kaka makambo oyo tolekela biso awa oyo bato tu bakomi traité gouvernement na biso lokwa o non, gouvernement ndenge ekoki koprivilégie boye bato bakokota baprison, affaire ya sextape ya Héritier Watanabe na Naomi, bato ebekaki no Héritier mpena kokota makala, bato baza kozela mpe Karine Mokonzi aréagir mpe na mapage ndenge asalaka, mais bamoni silence. Mais ntango mpo tati dossier wana mpenza wa mutu mpe yamo mpo ovanda mpe na wata mpo bonotama na Karine tele ozala na Héritier omoi kono ndeni. Non, komona eloko wana esalamaki et surtout artiste elongi ne ebimi, ça touchait les gens, hein? Etouchait même bamère na biso na bapalin, même bandeko na biso basi, etouchaki bango. Mutu moko taka osepela, même bafamille ya Naomi wana, ntango bamoni ndeko na bango bongo, ça fait du mal, hein? Komona quoi faire encore, eza déjà erreur esalami. Héritier alingaka akangama soki ye moto atiaki yango na internet, ye moto abwaka ye, mais ye moto atie te. Non, comprendre, soki mpe bayibaki téléphone, soki mpe technicien nde bazoloba. Donc moi je crois que soki seke boza baprécision te nani yango asalaki. Yango précision te, ti sikoyo eyebani te na asalaki yango. Mpo moto asalaki yango nde faut Héritier akangisa ye. Là c'est normal. Nga so namoni obwaki photo na nga bongo, nayebi ke la fille à lunette Jemima moto aposte. Karine Mokonzi bakangaka ye na makambo ya sœur Marie Misamu te, bakangaka ye, tolanda ntina bamolière. Mpo na nini? Mpo internet lo ntango abwaki, bayebi ke Karine. Héritier ifo aluka moto abwakaki wana. Ti sikoyo eloko moko te, seke quelque part ye moko aza conscient na baacte na ye posé. Wana l'état na biso, le roi déjà kati mamoni makambo tu, l'état azali l'état, le roi akati mwana mokonzi akotaka boloko te, akomi na porte ya boloko, mutuka ebaluki, makala ekomi résidence Watanabe, baappel ya baBrazzaville ekoti, bagénéral bongo ba Tu babengi mpo donc aconfirme ke aza moto na tembe. Te, moto na tembe, moto na tembe, mwana papa formidable. Wana mpena wana. Osangisa minti, osangisa Héritier na Wera. Ya droit alakisi ke mpo Wera akota kasho te. Yo mona na carrière ya Wera, akota kasho te, Wera akota kasho te. Elakisi ke ana makila bana Wenge, papa chéri JB Mpiana akotaka kasho te. Non, yango moni Watana babaluka bon. Asali mabe soni, asali mosusu bamama neti mwasi na yo bongo, asali mosusu bamama, mais amwana mokonzi akotaka kasho te. Mais ere moko mpe bafille bango mo balingaka eloko yango ti yo oyebiki aza mobala bato okende obima ne poane. Et puis ntango oloba arrête, arrête, arrête de filmer, il fallait ntango makambo wana esili, ozwi téléphone, ofase yango. Ona comprendre, napesa bino tu mayele. Jemima soki noko mo afilme, ntango osilisi, ozwi téléphone, ofase to ozeli yaki opise to yaki olave, oyibi téléphone, ofase to mot de passe. Naomi atantaki mpe te babiloko wana. Soki oyebi mot de passe te, il faut tia ye mbamba. Nga ndenge naza boye, se fille moko aye tofilme nga na ye ki téléphone soki kopanzana, il faut epanzana. On comprendre, hein? Aza marié déjà. Même pas, même, même pas. Attends, naza marié, même soki naza marié, boki marié boye, babanga bokilo bamona makambo wana, yoyebi niveau soni. Eloko epatenga bolingo, héritier amuta bolingo, eh? Je te lâcherai pas, tu m'as que tu me lâcheras pas, regarde-moi, regarde-moi, quel amour! Jemima omoni kozwi yango, mais ka mpe paper loba mpe maloba na il faut moko morépéta. Tokopie créer mpe ya ngai. Problème eya te mpo bango mpe bafingaka Karine ti bango tu, bango tu wana baa bato Karine abokola na palais na bango. Non, comprendre, Karine asala bango eya mabe te, eya mabe te. Sikoyo na silence ya Karine, na ninga naloba boye, Karine alakisi niveau intellectuel na ye, alakisi niveau. Même ngai ntango namoni video wana, ndo azela Karine afinga na nde ozela Karine aloba eloko, mais Karine alakisi ke après tout goga ara papouche tozelaki yango. Même ngai na ye soki nazela yango na butu wana, Karine akoloba nini? Totali na bapage, tala bo bo bopesa ye félicitation mpo soki alobaki yango, omoni batantine oyo bakoma basala basujet na bakomba, baninga basala yango émission. Bachaîne basala baanalyse wana. Wana baninga basala, alobi botala makambo, mais alobi makambo ave na biso nani oyo ve ya kauka nani oyo Karine afingaki boye na ntango Fati akenda ye Belgique awa. Te, wana nde nani, kombo nani? Ah, kombo ne Kimi. Vie na biso wana, vie wana, ntango Karine asali makambo wana, omoni nde epesaki bato basali baanalyse, bakoti ba 10 000 vues, ba 3, azwi mwa 250 $ bafutaki na chaîne, esunga ye famille. Mais tour oyo Yango bona bino kaka koloba par rapport makambo nyonso tout déjà boye, bozo mpe kopense te ke par rapport mpe kaya mpo bachange, baoya badéfense, baoya bato mosusu baoya, parce que eza lokwa Wenge te, bato balenzoi de Werrason, les fourmis de Werrason, deki pekapeka de Werrason ya bongo. Bino bopense te ke non, ata motu moko bosangana, ata mwa réunion moko boye, mpoka équipe nationale ezala kaka onde bokabwana ndenge mabe? Te, équipe nationale ekabwana ndenge mabe te, mais nakolobaki omoni nde bino boza bacharge, motu to akóma na bacharge neti ngai libala ka ave libala, babengani ngai na Congo Bravo, site na banda osala moni. Sila na nzela malembe, Congo Bravo ezalaka chaîne no te? Ezali, tozali bapartenaire. Moto alobi nafongoleli yo banini, il faut vendre, travailler banini, chaîne na biso totie mayele na Charlie Kanga. Mais avant kaka libala nyonso, samedi naosala libala, vendredi basoda baya, banini, babotolanga matériel. Mwana mwasi, tu vois, donc yango balo vraiment. Yango esaliki omoni, bon, talaka makambo wana na minute oyo nasiko na Diaso TV, na otia mayele na Diaso TV. Nicolas Mokonzi, Nicolas Mokonzi, tobandela zero na bandali. Nicolas Mokonzi moto amemi nga banini ya Diaso, otikala boye te, courage, lamuka. Explique obanda nde ezala. Non, nakoti mpenza lisusu bandal, namoni mpenza no bato bazotourne. Donc nous sommes là, leke tu aza na makambo ne ya Leke TV na Congo Liziba. Mpe kuna travaille en partenariat ba yango oyebela Leke. Te, wana ifo ayebela, wana mpena ifo ayebela. Soki Congo Liziba ezala partenariat na mutu atia mayele na Leke TV. Donc na minute oyo naza na Diaso TV RD Congo, bato basabonne massivement. En tout cas, même yo selanga mpe bamwa bapromotion wana, naluka ata kwanga waliesa mwasi. RD Congo, nafutela ndako ya cher, ndako ya cher, nani eloko aolia te. Ozala na Karine mokolo barelation libanda na poto. Nalingai nasenga Karine ata mwa code esanga bien, ata na nzela Nicolas, ata na nzela na Jemima, ata asunga ngai, asunga. Na membre bino bolingama mama boye te, bozalaka trop fragile. Asunga ngai ata na mwa eloko, ata 1000 $, nasomba caméra, nasomba na eloko te, natikali kaka. Mama, naza ingrate na ndenge ata normal, na ndenge te mwa pene teke na charge mpe nakokende likolo mpo oza pene ingrate. Boma yo, yo amutu nanga parler depuis nona te. Non, c'est ça. Franchement. Karine. Ntango Nicolas yebisinga kende Congo Bravo, bozalaki en partenariat, na leli na bino baénergie tout oyo Diaso asala na chaîne wana. Na mai eke na mai, donc na minute osila na ye. Na minute oyo bose désabonné, ngam nalobi gros bébé de la presse. Nicolas Mokonzi, papa bio, veut dire que non, Nicolas, ça va marié. Nicolas mpena bobali avant. Nicolas ndabali avant, Nicolas ndabali avant nga dana ba 40 ans déjà. Dans 2 ans, une année, nakokisa 40 ans, nakokisa 40 ans, Nicolas ngai. Nga kutu yano nakokisi 40, koma 40 nde. Oh, yango na bi Nicolas ndabali avant nga, 40 ans dans 2 ans, omoni, donc âge no makasi. Bomba, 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 Jemima. Nga mona komi sino 40 te, yokoma 40 ndeni badiedo bango baleki na mema bango. Voilà, donc toza wana Congo Diaso TV, Diaso TV RD Congo, donc Diaso TV RD Congo. Jemima, la fille à lunettes, bosala bien nde boya pembe na Karine. Mwana tala mpena na nte la baronne te. Ndenge apostaka o, namona nde bémission na postaka, tala Karine so aposte yo, oboya, oboya te, bato bakotala na bajaloux na bakota mpo omonaka bacommentaire. Ashilai la reine apesi bambote, bayema kako, basandra mbui wana, bato bakommentaka malgré nayebi bango, me babatama na bango, batiaka bilongi te wana ya bacompte moko ya bango wana. Bato mpenza basoutenaka Karine, baashilai la reine, banani. Mais elo mona oyebisa o, Karine aleki bino nyonso, bafille internet oyo bofingaka ye. Bafingaki mama bango, mama Mili afinga mama keno, mama botana Lucifer, boyemba botana na nani te, elongi nde komoko akaki. Karine aleki bango, Karine aleki bango tu, bango tu, bango tu. Nga Dias moto nalobi, aleki bino nyonso, bwana elo te. Babi nde naolakisa mobali nete oyo ivoirien. Mobala Karine, bon, omoni soki elo na félicitaka Karine, tano abanda bamibali tu boyeba alekisa bango bo bafille wana babomba mibali po wana. Soki obombaka mobali, soki na sida, soki obombaka mobali, soki oza ndoki wa makwanza, po fille oyo abimisaka mibali na ye, bomonaka soki bolingi abimisela bino ivoirien mpo bokee so otya songisongi. Boki otya bomba mobali, bomba mwasi na yo, bomba mobali na yo, abomba mobali na ye, abomba ye ti makambo ekóma na miso ya famille, l'état. Tokotya, tokoposte, tokoya, tokosala makelele mpo tour oyo na Diaso TV na koyamba bino bacharge, na koyamba les défenseurs. Il faut tolobela, il faut tosala mwa eloko Karine asali na Kofi Olomide. Donc tokolobela. Autorité, titre nango eza autorité. Voilà, bwaka bwaka biso, biso na kati, esala bien. Basi basisi da mosala ozwi te. Ata mbala nsima obwaka nga. Bacharge, tozwi libanga, bacharge daki sonso, nazoki sonso dese da kitoko, tokoma ya suka. Karine Mokonzi, bafille ebele mpe basepela te, basepela. Karine suka binanga jemima obi nini, okóma lokwa ngai, ngai akomaka na misu boye, naotala oda, natangi oda, nakopata moto ndenge okende afuna kende bonake sikoyo ya mayele, sikoyo ya manete boye na te, nasala yango nde. Nga nazala wana, omwaka na rep ya vibrateur ya dimanche banini, okoti tu, nga navandi. Na travailla na ye. Jemimako. Travailla na ye. Oyebiki nga sikoyo na oyebiki nga sikoyo nazala kote wana. Nani? Ta vibrateur kaka wana. Ovanda kote na olonga masini ya pato Kongo. Kala Nicolas Mokonzi ayebi te, tokoma baparent. Nicolas koma vanda Kinkole. Tokoma baparent français. Parent français bosi na uta poto. Bakoyanga noir. Voilà, tokomi vraiment na suka par rapport à makambo surtout quel loni tokoki koretenir par rapport ya mwa conseil, hein, na baoyo nyonso batikali, oyo bozalaka na bango elongo, oyo mpo balinga batengama, parce que bato mosusu nakomoka da banungunungu mosusu bakoma da baluka da batengamaka déjà. Yango totala bango sele moto atikala fidèle. Nga mpo na nga nalobi namonaka Lekechu lokobi na Ivete Kalo. Mwana mami leke wana, mwana mami fidèle koleka même na ngai. Lekechu komeka te, ye mpena bayebisa ye Lekechu na Congo Top 10, Congo Top, Nicolas eza Congo Top nini, si tu as mandat travailler, hein, c'est Congo Top News na Congo Top News na Karine, Lekechu alobi: "Je préfère Karine." Biso tout tovanda, tokamwa, alongwe na site. Ça montre que wana mwana mami Lekechu, Lekechu akoma lokwa ndoki. Donc so okati boye, makila Karine ekiti. Donc ye totika ye koto wana. Pesa biso conseil, bato nyonso toyi na monde mpe kaka babuzz, ndenge toko se comporter, parce que c'est pas facile. Place mosusu okotaka te, okoleka bozokoma kebakeba, donc c'est pas facile kozala parmi na carré. Ouais, moi je vous conseillerais, bino bacharge, bino badéfenseur, ndenge ozwa poso ya Karine bolata boyeba yango, c'est pas facile. Bakoyina bino nde bayinaka mwana Nzambe. Nicolas yebi makambo na oloba. Non, mpo ye tozala na équipe nationale, ayeba réalité tout. Ezala cameraman. Problème ya ndenge kuna babi cameraman wana. Nicolas souffra. Tala, nayebi makambo ya Nicolas, oyebi makambo. Tala banikola obere mo Karine bela Nicolas nie kaka, la patience paye. Leo Nicolas akomi na Nicolas TV, akomi mpe chef, asala mpe makambo na ye vie. Donc toyebi place touti. Conseil na kopesa bino bale défenseur, bacharge ya facile te, bato bakoyina bino, barépétition mosusu bokota te kaka mpona nkombo ya Karine, mais boyika mpiko. Donc internet ya église te, bokende yango nde bokende yango quoi. Mpo lelo Jemima wana top wana succès mabe na reva komona yo, nayebaki nde namoni yo boye, mwa 10 $ ekobima ya koluwa express awa ti Victoire adiedo okanga de express. Donc nayebi ke saki wana boss. Wane moto matolo. Ekendaka bongo. Donc mwa eloko eza na saki ya jaune wana, nayebi ke mwa 10 ata mwa 20, ngai na diedo bana no, il faut balia na ndako. Donc basabone na Diaso Tik ya Roger Makoso, Nicolas Mokonzi, papa Diedo Diaso, l'homme de bilembo remarquable, bakoma oyemba makasi. Donc basima topréparé aoyemba mpenza na chaîne oyo, chaîne na biso komona yango. Congo Victoria. Ah, ouais. Congo Victoria Béton. Napesi cameraman na biso Bogar mbote, koma loya Bogar aloa Charlie Kanga sikoyo mpo aza mwindu. Charlie Kanga so akenda nango na ndenge batiola nga mona. Napesi madame mbote, famille na nga, famille Diaso, pasteur Dodo Diaso na Angola, Max Diaso na Cape Town, na miniti alongwa ya Jobour na Cape Town, aa na Afrique du Sud. Soki aye boye, tokotya ye. Lipasa na palin, papa mapasa, papa na Ofranel na Ofrad Max, mwana na ye komoni Christelle Diaso, akolisa mwana. Voilà, Bibiche Diaso, famille na ngai yo Ngandala, famille la fleur mobimba, Nganda la fleur, staff Nganda la fleur wana. Ntango fiston Intola azokotya sele oyo na Nganda la fleur, bango bazalaka bayuma wana eloko te. Voilà, donc ça veut dire toyebana kala depuis ba 91, donc toya pena bana mike tokolakola. Voilà, c'est un plaisir komona que non, tokutani susu na mosala tokoba toluka kaka kwanga, esa vraiment plaisir. Merci na assistance ya Nicolas Mokondi, hein, donc donc ye pena nde bafondé quoi ya les défenseurs. Merci na tous qui branché scotché sur Congo Victoria. Bosabonner mpe na chaîne na biso Diaso TV, hein, ouais. Diaso TV RD, RD Congo, mpona esalaka be mpona remontada, esa vraiment plaisir, plaisir. Je dis encore une fois merci beaucoup à mon boss JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas, Basaka Moka, et aussi à mon général Jeff Makayabo, Tata Bilanga Bio na Bio, na Dallas, Babi Willy Mavita, les coffres forts. Bato bolinganga, Mama Yvette Tombi na Londres, Mami Dayo na Anvers, ya Dadi Mabi Moko na Mumbai na Paris. Te na otanga bino, hein. Eh, Ado Senga Maître Senkinga toujours toujours depuis la Suisse, qui encore Maman Chantal Kiala, qui Mimi Lutama na France, eh boza ebele. En tout cas vraiment merci beaucoup na bino surtout bolingaka Jema Ibele, gros bébé de la presse congolaise, bacharge. Tozelaka autorité bima, bosentir niveau ya promotion world. Autorité avec Karine Mokonzi. Eh. Autorité, autorité. 1 million de vues ezomata bonda na 3 jours. Bon. Bocomprendre niveau là. Merci pour la image, merci na Dassel Is na montage. C'était Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise, la giga, la femme du patron, la botifa, maman mokoni na bango nyonso. Au revoir, à la prochaine. À la prochaine. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001, donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tosabonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Chikicha.